Mbote mbote bana na Nzambe, mama Kiesa azongi lisusu. Mama Kiesa aye kaka na Matthieu 24. Mama Kiese aye mpo na tosolola lisusu mwa moke na Matthieu 24. Batata mwasi, bamama leki, bana, banoko, batata leki, mbote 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 mingi. Napesi bino ma mbote mpe napesi Nzambe matondi mpo na mokolo na lelo. Balingami, nautaki koloba na Matthieu 23 tina 28 ke to ordre ya Nzambe na mokolo ya suka ntango mwana na Nzambe akozonga, mpe solo ezali ke mwana na Nzambe akozonga. Balingami, tomilengela, nazoloba yango maintes fois. Matthieu 24 ezalaka rare bateya biso yango. Peut-être nga nayoka yango kaka une fois. Nayoka bateyi nga Matthieu 24 na église. À part wana nayebi te. Même nalandaka na bainternet, nano namona te ke pasteur ateya biso Matthieu 24. S'il vous plaît, basali na Nzambe, batata na nga, bamama, nalingi bino mingi, boteya biso ata Matthieu 24 mpo na tofungwama, tolongola kobanga, mpo nayebi ka Apocalypse, Matthieu 24 eza mikanda oyo ebangisaka bato, eza mikanda oyo ebangisaka biso. Mais balingami, batata na Yesu, bana na Nzambe, bamama, bamama leki, totanga makomi. Soki ozali kotanga makomi mingi, okozala na kobanga te, mpo ete Bible elobi tobanga eloko te, mpo Yesu wana ye nde moto azali na solo. Lelo tozali na Matthieu 24 29 tina 36. Tozokende, totikali na deux parties mpo na tosilisa. Balingami, lelo temi na biso ebaluki. Towutaki na koyoka solo ke Yesu akozonga, ya solo ke Yesu Masiya akozonga. Nalobelaki temi ya mawa na mwasi ya zemi na Matthieu 24. Bandeko na nga, nayaki kopesa lisusu temi ke tondima ke Yesu Masiya akozonga. Mais lelo temi na biso ezali ke Yesu Masiya azozonga, azozonga, azozonga. Balingami, boya tosangana na lingomba ya bana na Nzambe, esika tokozwa lobiko, esika tokomona lobiko. Balingami, esika tokoyambela Yesu, esika tokokutana kati na lisanga, po ete bana na Nzambe, Bible elobi wana Judas akufi, Jésus Christ sa amati, amati likolo. Balingami, amva tikala kopesa bango lisusu baenseignement na Matthieu 28. Balingami, alobaki na bango bakende na ngomba ya Olive, bakende kokutana kuna, esika apesaka bango baenseignement ya suka. Balingami, esengeli tofungola matoi na biso, toyoka liloba na Nzambe. Ntango asilisi kopesa bango baenseignement, ezalaka mpo na enlèvement na ye. Jésus Christ amataki likolo. Yango wana Masiya oyo amataka likolo, mpo ete alobi akitaka kaka mpo na mbala moko. Oyo akitaka, ye wana mpe amataka mpo na mbala moko. Amva amata, akufaka na ekuluzu mpo na mbala moko, akɔtaka na kunda mpo na mbala moko, asekwaka mpo na mbala moko. Mpo na nini? Mpo na mikumba ya yo na nga. Yango aleka na baévénement wana nyonso. Mais yo oyo bamatila ba, ba, ba ekuluzu, ntongo soki etani, oza na banzela na yo. Balingami, temi na biso elelo ezali ke Yesu Masiya azozonga. Aleluya! Koya ya mwana ya mutu ekomi pene. Mwana ya mutu, mwana ya mutu oyo alongolaki lisusu Ada na mopanzi na ye, oyo asalaki Ada na putulu na ye. Balingami, bolimbisi, asalaki Ada na image na ye, asalaki Ada na image na ye. Balingami, akoya, azozonga. Tomilengela, kobanga pasi te. Mama, pasi ekozala, po ete pasi ezali suka ya mokili. Soki yo ndimeli Nzambe, pasi wana un jour okomonaka yango lisusu te. Pasi wana, mokolo moko okoyokaka yango lisusu te. Mpo ete na lola eza kaka bisengo. Lola epekisami te balingami, eza nango mpo na moto nyonso. Porte ezali pwelele, epekisami te. Me esengeli yo na ngai sikoyo tomilengela mpo na tokoma. Ezali te ke yo okokota, yo okokota te. Non, peut-etre moto wana yo ozokanisa kokota te, lobi akokota yo otikali libanda ya lola. Balingami to confondre makambo te. Kozonga ya Yesu Masiya ebelami balingami. Koya ya mwana na mutu ekomi pene. Bapasi, haleluya, bapasi to kobika balingami, Nzambe azali na bomoi. Pe kobika na biso ekomi pene. Na bapasi oyo ederangeaka biso mpe mokili elingi esila balingami. Tika ke kobika na yo ekoma pene tant que mokili elingi esila, mpo mokili oyo ekosila balingami. Mokili oyo, bisengo oyo tozali na yango ekosila balingami, mokolo moko tokoluka bisengo, tokoka lisusu kotrape bisengo te. Lelo tozolia, tozomela, tozosala nyonso balingami. Leka sikama mokwenda tuna. Kolala kolamuka tozali kokende eske toyebi kote tozali kokende? Mutu tango a voyageaka asalaka priere balingami po ete esika yo ovandaka oyebi ndenge ezali me epayi yo kokende oyebi lolenge ezali te. Yango wana tomilengela bana na Nzambe. Mokili oyo ekolimwa, mokili na bisengo na yango ekosila, nionso oyo olingaka balingami un jour ekotikala, nionso oyo obandaka kosepela na yango un jour balingami ekotikala, me liloba na Nzambe ekotika ekoleka jamais. Ndima olonga ekuluzu balingami. Ndima omema ekuluzu na yo na mapeka ya koyeba ke Yesu Masiya azali kozonga. Balingami, soki okomprendre ke Yesu Masiya azali kozonga, ke mwana na Nzambe azali kozonga, yango nde kopesa yo makasi ya komema ekuluzu ya Nzambe mokolo na mokolo. Haleluya! Mokili ekoningana mpe eke, haleluya, ekokoma molili. Na tango mwana na Nzambe alobi ke mwana na Nzambe akoya na mapata, na mapata balingami. Tomonaka bilembo ya Yesu Masiya tango mbula ebetaka, tomonaka nini likolo. Lelo tozali na hiver awa na poto, tozomona libanda eza flou, bouillard ezali. Balingami, soki ofongoli fenetre okomona kaka different na mokolo ya moyi na mokolo ya malili. Yesu pe tango akozonga mokili ekobaluka nionso ekokoma flou alobi mumatuti kakuisila muna matuti akoya na mapata akoya na lipata na nkembo akoya na bakake akoya na lolendo ya kozala mokonji mpo na koya kokamata baoyo ya ye. Akoya kopona bameme oyo ye apona. Bamisusu akotia bango na loboko ya gauche, oyo ya ye akotia bango na loboko ya droite. Yo oyo okokende na loboko ya gauche, okokende na nzela ya monene. Me tokeba balingami. Kosambela na biso balingami toki jagere na eloko te. Zala simple papa moteyi, zala simple mama moteyi, mosali na Nzambe, mibonza epai yo ozali, Nzambe ayebi yo. Mokili oyo ekosila balingami, eske mokili tango ekosila bomoi na yo ekosila? Tango mokili balingami likolo na sika ezali kozela biso. Ndenge enlèvement ezali kozela biso, likolo ya sika mpe mabele ya sika mpe ezali kozela biso. Nkembo na Nzambe esengeli tomona yango, balingami. Bana na Nzambe, topusana liboso ya bonzambe, toteya sango malamu ya solo mpo ete tokangolama. Mokili ekoningana. Mokili ezali koningana, balingami. Mokili ezali koningana. Mokili eningani. Mokili ekoningana mpe ekokoma molili ntango mwana na Nzambe akoya. Mai ekolimwa, minzoto ekolimwa, mpe mokili mobimba ekokufa. Eske Eske toyebi yango ke mokili ekokufa? Balingami lokola na ntango ya Noe, mokili ekufaki te na ntango ya Noe. Biblia ezali koloba na biso na Genesi 6 na verset 6 ke Nzambe aregretaki mpo na nini asalaki moto, mpo na comportement ya biso bato. Yango nde Nzambe aregretaki mpo na nini asalaki moto. Balingami, Lucifer oyo tolobaka Lucifer azalaki adorateur na likolo. Soki Lucifer azalaki adorateur na likolo, alingaki ye pa koma lokola Nzambe, ndenge biso tozwa ba grade lelo. Oza mosali na Nzambe, ozo komimatisa, ozo ko changer ba kombo. Balingami, eza kombo te moto ekomema biso na lola. Tango Yesu akoya ko enlever lingomba, akoya kotuna te ke yo kombo omipesaki ezalaka nani? Akoya kotuna misala. Tango akoningisa mokili, mokili ekokoma bouleverse, ba ndako eza eloko te, mabanga kutu oyo ye akela, ako deplacer yango mpo ete azali na nguya wana. Alobi libanga moko te ekotikala likolo ya libanga balingami, mabanga nionso ekokitisama na mabele. Bongo sikoyo yo moto ozangi kondima okosuka wapi? Yo moto ozosala ekobo na kati eglise okosuka wapi? Moyembi na kati eglise na ekobo okosuka wapi? Mosali na kati eglise na ekobo okosuka wapi? Mama diacre na ekobo okosuka wapi? Papa diacre na ekobo okosuka wapi? Kozonga ya Yesu ebelami. Yesu Masiya azali kozonga, balingami. Tozala lokola na tango ya Noe te. Balingami ba tango ya Noe babaoyo babandaki kolia, babandaki komela, bayebaka oyo ekoya te. Tango Noe azali koganga, boya, boya, bokota na masuwa, masuwa oyo esalamaki na miracle ya Nzambe. Babandaki koloba na ye, okotisa biso na masuwa, mbula ezali wapi? Bayebaka te ke miracle ya Nzambe ekosalama. Balingami, Noe ntango akangaki porte, Biblia elobi mbula enokaki na mokili. Haleluya! Na Genesi 7, balingami, mbula ebetaki na mokili, mbula etondaki na mokili. Balingami bakutamaki na feti, bakufaki. Nalobaki yango na deuxième partie. Mbula ebetaki, balingami, kindumba esalamaki kaka wana, kolia na komela ezalaki kaka wana, desobeissance ezalaki kaka wana. Babosanaki Mokeli, babosani ke na desert Nzambe abomaki ba Israelite baoyo bazalaka na botosi te. Na sima ya kokatisa ya Moise, kokatisa mai ya monene, balingami, ba Israelite bakufaki na libaya ya dikomandima, na moto, balingami, mpo na kozanga botosi, mpo ete badekonaki. Yo oyo ozali kodekone, kozonga ya Yesu ebelemi. Lokola na tango ya Noe, balingami, Nzambe aregretaki, nasali moto mpo na nini? Na Genese 5 verset 6, nasali mutu mpo na nini? Akamataki Lucifer, abambi ye na mabele, oyo abengamaki adorateur. Yo mpe oyo ozangi botosi na kati na lingomba, akobamba yo na mabele. Haleluya! Kozala lokola drapeau international te. Balingami, bana na Nzambe, Yesu azali president ya republique te. Ke Yesu soki azali koleka biso nyonso totelemi. Yesu akoya lokola, haleluya, Yesu akoya lokola president ya republique te. Po ete president ya la republique soki azali koleka, cortège na ye eyebanaka. Peuple eyebaka te kakoleka, mais na sini kaka ya cortège na ye nde toyebaka president ya republique azali koleka. Pe soki azali koleka, balingami, amonanaka na miso ya bato te. Surtout ba president ya Afrique, awa kutu na Europe baza na bango libanda na bato normal, mais ya biso na Afrique bamitia na bisika ya bunzambe. Mais koya ya Yesu, balingami, ekozala bongo te. Ye alobi kakoya na mapata. Lipata nini yango oyo yo okoyeba ekokitisa Yesu Masiya? Balingami, zwa position ya kozala mwana na Nzambe. Makolo ya Yesu ezali kotambola ekomi na ndako na yo. Na Apocalypse 20, na Apocalypse 3:20 alobi. Nakomi na porte ya ndako na yo, natelemi, nazali kozela ofongolela ngai porte nakota. Balingami bana na Nzambe, tozali kote, tozali kotosa bakonzi ya mokili ke Nzambe akela biso. Meme drapeau international ya mboka, balingami, ntango emataka, drapeau international ya mboka, balingami, ntango emataka, mutu nyonso esika azali faut atelema, faut atikala fixe, po ete drapeau international ezali mpona lokumu ya mboka. Bongo Jésus Christ, mokeli, mokonzi oyo azali na bakombo oyo eza likolo na bakombo nyonso, oyo akokokanaka na moto ata mokolo moko te, mpo na nini tonégliger misala na ye? Mpo na nini tozonégliger nkombo na ye? Mpo na nini tomitia na bacatastrophe, tozolinga tokufa na esika tobika? Balingami bana na Nzambe, aleluya, haleluya! Alobi na mokolo wana elembo ekomonana. Haleluya! Elembo ekomonana, kelelo ekobeta, na ntango nyonso ekolimwa, na ntango wana nyonso ya mokili oyo ekolimwa. Biso bato tokolimwa, balingami, biso bato tokolimwa, balingami. Okoluka fongolo, fongola porte na yo, ndako ekomonana te. Okoluka eloko tia na monoko, eloko ekozala te, balingami. Okoluka Bibilia, Bibilia okomona yango te. Wana ekozala ntango mosusu, po ete Bible ezali koloba na Liki 13, balingami, na banza partie ya verset 24, ke porte ya moke ezali, ebele mpe bakokota yango te. Kote ya ba 29, Bible ezali koloba na biso, 25 tina 30, Bible ezali koloba na biso, balingami, ebele bakobetelanga porte, me nakoloba na bango: "Nayebi bino te." Bakolobaki: "Nasalaki miracle, nateyaki liloba na Nzambe," me Yesu akoloba: "Nayebi bino te." Esika alobi, balingami, na verset 28 à 29, ke ntango bokomona Abraham, bokomona Isaac, bokomona Jacob na loboko ya Tata, bokoswa minu. Na verset 30 ya Liki 13, aye koloba bato ya liboso bakokoma na nsima, mpe bato na nsima bakokoma liboso. Mama, ndimela Nzambe. Ozali na mbongo, Nzambe apesa yo na motema. Passeport otambolaka na yango ezali kondima, balingami. Document molimo otambolaka na yango ezali kondima. Mbongo yo otambolaka na yango epesa yo bomoi ezali kondima. Bomba bana na yo na makila na Yesu, bomba libota na yo na makila na Yesu. Balingami, mizinga elamba na nkembo kati na bomoi na yo. Bima na masumu, ndeko na nga mwasi mpe mobali. Bima na ekobo, ndeko na nga mwasi mpe mobali. Bima na mabe, bima na lukunia. Tika koyoka lukunia na bato oyo bazwi. Senge epai ya Nzambe, akopesa yo. Angelu ya Nzambe akobongisa nzela, balingami. Angelu ya Nzambe akoya koannoncer, kelelo ekobeta, balingami, kelelo ekobeta mpe akosangisa baponami. Balingami, na ntango wana Nkolo akosangisa baponami, akokomisa bango bana na ye ndenge aloba. Aleluya! Akokoma mpe na porte ya lopango ya bana na ye mpo na kosolola na mwana moko na moko. Ndeko na ngai, ezali kosenga tobongola mitema. Ndeko na ngai, ezali kosenga topusana liboso na Nzambe. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, mwana oyo obandaki koyemba, obwaka évangile na ye, kobondela yo. Haleluya! Kelelo ekobeta lobi, okozala wapi? Trompete ntango ekobeta, okozala wapi? Molingami mwana na Nzambe, ojeûnaka, opriaka, oyo otangaka Bibilia ntongo kino pokwa, mokolo ezali na 24 heures, balingami, kobanda le premier ti le 31, yawe mpona mokolo ya kotanga Bibilia, mokolo na mokolo lia bilei ya molimo. Yesu atelemi na porte ndako na yo, ndenge napesaki Apocalypse 3:20. Alobi azali kobeta porte ya ndako na yo. Azali kobeta ekuke ya ndako na yo. Alobi soki yo okoyoka ye mpo kofongolila ye porte ye akota, akolia na yo, akomela na yo balingami. Yesu azali souverain. Il est Dieu tout puissant. Alléluia. Le Dieu qui fait miracle balingami. Bien-aimé bana na Nzambe, totelemi tolonga etumba ya mokili. Linga olonga mokili mpo ete ozwa royaume du ciel. Soki okolonga mokili te, okoswa mino eswaki. Haleluya! Moto ya mbongo liboso ya Lazaro. Haleluya! Lazaro na loboko ya Abrahame, mutu ya mbongo azali kosenga mai. Alobi, Tata Abrahami, tia kaka mai ata na songe ya mosapi na lembola. Tata Abrahami, tinda Lazaro akende koyebisa libota na ngai. Haleluya! Makomi oyo ekutami na Liki 16, balingami. Oyo lisese ya Lazaro, moto ya makwanza, moto ya bapota, moto ya mosoto, oyo abandaki kolia na se ya mabele na mesa ya mokonzi. Kowelila bokonzi ya mokili oyo te, balingami. Kotelemilaka kaka nzete ya drapeau te. Kotelemilaka kaka cortège ya president te. Jésus-Christ revient bientôt. Okozala wapi bien-aimé? Okozala wapi mwana na Nzambe? Okotelemila wapi? Ta onda tua para, pa, pa, vai parar aonde, minha irmã? Será como, meu irmão? A tua posição tá como, minha irmã? Position na yo ezali nini? Quelle ta position, bien-aimé? Bana na Nzambe, se discipline. Discipline motema na yo balingami. Discipline molimo na yo. Molimo mosantu alata nzoto na yo. Zwa batemi ya Saint-Esprit bien-aimé. Po ete mokolo moko omona gloire na Nzambe. Nzambe azali na bomoi. Nani amona deja nzete ya figi balingami? Haleluya! Nani amona deja Jesus Christ na maboko boye? Nzambe Yesu alobi kayaki na nzoto ya bomutu, ayaki ko s'incarner balingami, ayaki kolata nzoto lokola Adam. Ma Adam azalaki different po ete ye pe babengi ye Adam, mais azalaki Adam oyo akufaka te. Aza Adam oyo akufaka akoti na kunda azui bomoi. Tango amataka, aleluya, tango aku, akufaka, amemaka na masumu ya yo ndeko na nga mwasi. Ndima kozonga ya Jesus. Pe tango asekwaki, asekwaki na bolamu na yo. Ayelaki yo mbongo, yo okoki ko saisir occasion te. Ayeli yo sante, okoki ko saisir occasion te. Ayeli yo mabota, okoki ko saisir occasion te. Apesi yo chance ya lolenge nionso, okoki na yo ko saisir occasion te pona nini? Distraction. Hallelujah. Mokolo wana Nzambe abomba yango, tomilengela. Balingami kita. Roi David azoloba na Psaume 51 na verset 19 ke libonza oyo esepelisaka Nzambe ezali komikitisa mibonza te. Yo lolendo, tango Yesu akozonga, yo ozali na ambiance. Bokutana na ye ndenge nini? Na ambiance okokutana na Jesus ndenge nini? Bien-aime bana na Nzambe, balingami kati na Yesu, Jesus revient bientot. Yesu azozonga bien-aime. Yesu azozonga esengeli tomilengela. Bana na Nzambe, tomilengela tokitisa mikumba. Ndenge nalobaki na deuxième partie ya Matthieu 24, tokitisa mikumba. Yo oyo okozala na zemi, Alleluia, okokotambola te, okokokima te. Na hiver balingami, moto atambolaka mbangu aza te, moto nyonso azalaka ekenge mpo na kweya te. Alleluia. Tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela baba. Mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e, tomilengela baba, tomilengela ba mama. Ye alobi na Jean 14 akei te. Alobi ke mitema na bino emitungisa te nakei, me ntango nakozonga nakoya kokamata bino. Kozonga ngo yango oyo. Akoya kokamata banani? Akoya kokamata banani Yesu wana? Akoya kokamata baoyo akokuta bakoka. Akoya kokamata banani? Bika ya kubama, bika ya kubama, bika ya kubama. Aleluya. Aza Nzambe, mibongisa ndeko na nga. Mibongisa ndeko na ngai, mokolo moko omona ba anjelu, mokolo moko okoma anjelu ya lola, mokolo moko Yesu ayamba yo na loboko na ye, mokolo moko Abraham ayamba yo. Kotala te ke David asalaka mpe kindumba, kotala te mpe Salomo mpe asalaka bongo, kotala mpe Roboame mwana Salomo ke asalaki mpe bongo, mpo lelo bato ya kopo bakoma kaka mela kolangwa te. Salomo mpe abalaki basi ebele. Salomo asengaki sagesse, lobi yo okosenga nini? Tobosana te roi eh, Nzambe aboyaki David asalela ye ndako ya mabonze, me David atikalaka koprepare nyonso mpo na Salomo. Tanga mokanda ya Chronique okokuta yango. Natie chapitre na mutu te balingami mais tanga kaka makomi na chronique okokuta yango ke ndaku oyo ya mabonza Salomo atongaki moto apreparaki yango ezalaki David pe oyebi relation ya David na Nzambe te pe oyebi relation ya Salomo na Nzambe te yo zwaka kaka ba exemple wana ezanga mutu na makolo yango nde mutu tango mokili ekosila yo po kosila lokola na tango ya Noe. Haleluya! Mokolo wana Nzambe abomba yango balingami tomilengela. Moto ayebi yango te. Ne mwana na Nzambe ayebi te. Yesu akoya na butu, Yesu akoya na moi, akoya na pokwa. Bangonga eza ebele. Toza na 24 heures balingami. Eske mwana na Nzambe akokoma mokolo nini? Akokoma na tango nini? Tomilengela baba, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela omokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e, tomilengela baba, tomilengela Yesu e, tomilengela ah, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela Mama Kiese atiki bino, je vous love. Nde kaka nalobaki temi na biso ebandaki Yesu Masiya azozonga. Ya solo Yesu azozonga. Tondima yango Jesus revient bientôt. Est-ce que tango akondima? Luc 18 8 tango akozonga akokuta kondima Bana na Nzambe, Yesu tango akozonga akokuta kondima. Hey, eh, yo oyo okufeli telema, soki okundi telema. Yesu alobaki totika bakufi bamikunda bango na bango. Osilisi kolela mama, kobosana makomi te. Kokanisa te kosukisi kolela na mokolo wana. Kolela ekozalaka kaka mpo lisumu wana elata nzoto oyo ya biso. Suka ya liwa tango moto atiki mokili oyo. Soki ozali nanu na bomoi, liwa na libota pe ekosila te po eza recommandation ya Nzambe. Mais eloko kaka tokoki kosengaka, tobondelaka Nzambe mais liwa yango ezalaka nde na mokolo Nzambe abongisa po na moto. Pona to pedraka pe bato avant tango na ye te. Nzambe ya lola apambola bino. Video oyo ekokuta bino na ba ndako na bino. Balingami bana na Nzambe, tosala keba na kolanda video oyo, na koyoka yango pe ekangola biso, epesa biso mayele, toyika mpiko na kondima, tozela kozonga ya Yesu, po ete mokolo wana tozala enleve. Amen et gloire à l'Eternel Jesus.